Bandaka, oye! Batata, ba mama, bilenge, lo sako! Batata, ba mama, bilenge, lo sako! Merci, Nabino! Ngaina mama na délégation nanga mobimba totondi bino botondi na ndenge boyambi biso na esengo kasi ya liboso na lingina nona senga bolimbisi po na ndenge esengela kito ya deja esengela kina komawa eleki deja basanza ebele me boyebi likambo ya motu ya wekanga kibiso awa na mboka Mbandaka oyo ya fièvre ya Ebola. Malheureusement, baminganga bayakolo bake non président koko mananu kuna te poko kende na yo kuna eko mema ba delegation ebele si ma ba delegation wana eko ki kosangana na baebana bokono e ya kobebisa lisusu e aggraver lisusu situation yango na lingaki basilisa nano likambo wana lelo tolongi maladi wana ya Ebola tokoki sikoyo komonana malamu nye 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 likambo mibale na lingina loba na bino ezali kotala oyo na yoki nga moko na matoyi na nga wuta na kitaki na aéroport likambo oyo bozali kobelela ya courant na yoki epai bino bozali kobelela epai gouverneur alobi tozwi courant na lingi na yeba likambo yango ezali ndenge nini courant ezali to ezali te alors nakopesa bino maloba ntango nga nakosilisa oyo ya ngai ntango ya koloba makambo nga nayeli bino ntango nga nakosilisa nakosenga bilenge mibale ya mwasi na ya mobali baya koyebisa nga matali likambo oyo ya courant na makambo misusu oyo bozali koluka esilisa pasi na bino awa na Mbandaka nye nye na basango nga na memeli bino ezali sango ya liboso ezali nano ya mawa sango oyo etali mboka na biso Congo me mingimingi bandeko na biso oyo bazali na est ya mboka bandeko na biso wana ya solo pasi ezali na Congo me kasi pasi oyo ekangi bandeko na biso ya est ya mboka eleki makasi mingi pasi wana euti na bavoisin na biso bapaya oyo bazali nzinga nzinga ya mboka bazali kolinga toujours bakotisa mbilinga mbilinga na kati ya Congo po bango bakoka koprofite na baminere ya mboka na biso tosali manso topropose bango banzela oyo ya malamu banzela oyo ekoki kosala ke tolingana tosala elongo tomona ndenge ya kolengela bizaleli efandeli ya bapeuple na biso me baboyi koyoka yango balingi be kolanda nzela oyo ya mobulu ya mbilinga mbilinga.
Alors, yango boyoka ki, banguna oyo ya M23, bakota ki, na est ya mboka, na Bunagana, na mboka Bunagana, balinga ki bakende ti, bazwana Goma. Me mapinga na biso basali makasi, basukisi monguna, lelo tozayi kosola na bino boye, communauté internationale mobimba est condamné banguna wana esengi bango basimba nzela bazonga bisika bautaki donc na sango oyo ya pasi oyo tozana ngo ya mawa nouvelle quand même ya esengo ezali ezali que tango tozali kosolola na bino awa banguna bazali na kati ya kobongama po bakanga bisaka bazonga bisika bautaki batika biso bana ya Congo tokoka kosala mosala ya botongi mboka na biso po boyebi batata bamama bilenge boyebi ndenge tomona pasi na mboka oyo tango nakendaka eleki sikoyo mwa mikolo basanza nakendaka na province ya Sankuru nasololaka pe na bana mboka Sankuru nayebisi bango ke mboka ekufa baboma yango kasi biso makasi tokosala sikoyo ezali ya kotombola yango kotombola mboka na biso pona kotombola mboka yango nasalaki manso nakanisa ndenge nini tokoki kosala na likambo wana yango naye kozwa programme oyo tobengi ya 145 territoires po Congo na biso mobimba esalemi etongami na 145 territoires ba territoire nyonso wana soki to bandi mosala ya kobongisa yango kotonga yango na banzi tokosilisa makambo ebele oyo ezali kotungisa biso lelo makambo lokola ya courant na mai ezali na kati ya programme wana makambo ya kotonga ekole na ba l'hôpitalo ezali na kati ya programme wana makambo ya kolia kosala bilanga pe kozwa biloko ya kolia ezali pe na kati ya programme wana mpona province oyo ya Équateur na ville ya Mbandaka nayebi ke activité monene ezalaka wa oyo ya oyo babengi ya pêche oya koloba activité wana ekufa po ete port na biso ya Mbandaka eza kosala lisusu te esengeli na kati ya programme wana tosala manso po to réactiver port na biso wana bobanda activité monene bambisi elongwaka awa ekomaka ata ti Kinshasa yango naye kopesa bino courage naye kopesa bino espoir po boyeba te ata tovandi kuna na Kinshasa makanisi na biso ezali awa tolingi kobongisa mboka na biso Congo mobimba ndenge ekweya ndenge babomango na nko po bana Congo bamono kopasi biso toye na bokonzi oyo ya kotelemisa Congo koyoka likambo peuple congolais alingi pe totala ndenge nini tokoki kosalela yango yango wana nalobi na bino
na lingi koyoka elenge moko ya mobali na elenge ya mwasi baye bisangai makambo nini esengeli lisusu toko kisa na programme oyo tozali ko sala kolanda oyo ya 145 territoires boye bake makambo pe ya nzela ezali oyo tozali koluka na programme wana ezali ke banzela etongama na Congo mobimba bana ya Congo bakoka kotambola oyo bazali kosala mombongo bakoka komema biloko ya mombongo na bango bisika nyonso oyo bakoka komema yango mpona boteki yango donc bomoni tozali na souci monene ya kosalisa Congo pe kosalisa bana Congo kasi na nyonso wana ngai nazali na eloko moko nazali kosenga bino nye nazali kosenga bino eloko moko kaka eloko wana ezali bomoko totika makambo ya bokabwani monguna alingise bongo monguna alingi bana ya Congo bakabwana kwete ye akoka koprofite akabola biso soki tozali na bolingo kati na biso bolingo ya ndeko na yo kongole bolingo ya mboka na yo Congo na ndimi te ke monguna akolonga biso kasi nyonso wana ezali kosenga bokasi na biso moko tolingana kati na biso topesa na loboko totala ndenge nini tokoki kokende elongo mpona kotonga mboka na biso Congo ngai nazali wana mpona kolakisa nzela oyo ya kokende oyo tokokende biso banso mpona kotombola mboka na biso mboka na biso ezali na biloko ebele na bwanya biloko ebele ya bwanya me manière na biso ya kogere biloko ya mboka na biso nde eboma mboka na biso moko moyibi elekaki corruption elekaki kanyaka koyina na kati na biso kosala na babe nyonso wana nde ekomisi biso na niveau tokomi kongole azali moto akokaki komona pasi te kongole azalaki moto akokaki konyokwama te totia makanisi na biso esika esengeli bokomona tokokoka kotombola mboka na biso na pete nyonso yango wana batata bamama bilenge nazali kopesa bino promesse ke manda oyo ya ngai ekozala manda oyo ya kosalisaka kaka peuple congolais programme oyo tosali ya 145 territoires bokomona esi ebandi deja na bateritoire awa na kosala mwa bavisite bisika na bipai mpona tala ndenge nini ezali kokende awa tozali nano na fase ya liboso ntango tokobanda fase oyo mosusu bokomona bikamwa bokomona mboka na biso ndenge koteleme nyonso wana mpo tokoka kosala de sorte que mwana mboka Congo amiyoka na fierté amiyoka na esengo na kati ya Congo na kati ya mboka na ye voilà batata bamama bandeko butu pe eyingeli moyen tokobisa lisolo molayi te nalingi sikoyo napesa maloba na bandeko nayebi te soki papa gouverneur moto akopona to na kati kuna
ba pesa bango micro ba ye bisangai voilà basiba pesi voilà na lingina yo kabino nano nye kuna bobi nini. Ah, bon, il faut m'accepter. Ah, bon, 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 dans mon souci, mon boyoka, ma cambo, mon lini et l'Obama. Maman, ma lobombo. Merci, papa Fati Beto. Na pensi yo, merci, na kopesanga malobanangolu ya Nzambi. Na biangami na kombo ya mama Mélanie Bozui. Na ye kolobapa na tombo ya ba mama ya Équateur. Papa, ce qui bazindaka na mabele nesengo. Le col à ton moni, ope ton moni, maman pe ton poni, bakondi lolenge na lolenge, mbele ton mona ni te papa. Ton mona kayon a ba télévision, ton mona kayon a ba photo, to yo kaka na mosika. Nzambe asali ngolu nanzela na bakondi abiso Équateur ke okite la biso awa. Na lelo papa to ye kosenga, olongo la biso na boumbu le col à Nzamba titisi yo awa papa. Namboka na biso kura ezate. Bana na biso bazoko kakotanga malamu te po biso baboti misala ezate. Ba matrikili na biso ya seta ti lelo ezo bimate. Papa lokola oye elongo na mama. Na kosenga na ntombo na biso ya ba mama. Papa toza na yoti suka na molongo, tokozonga simate. Kobosa na pe biso te, okanisa biso na ba difikilite nyonso toza na yango, po toza na soufransi, biso ba mama tozo olela mingi. Bosenga eza epa na biso makasi, ntombo makasi penza eza te, papa olibele biso ba mama Équateure, to mwana na toyo kana. Merci, na kopesa nga malo. Merci mama. Likama matricule au lobby eza ya matricule ya banani. Matricule na biso ya ba 7 ba no payé. OK. Ti lelo tozo zo ate depuis 2009. Ti lelo matricule na biso wana mbango e bimakate toza pe na bana misala ezate. Enseignement ou bien na fonction publique. Toza na ba division nyonso nga na za na énergie. Ba ndeko misusu pe baza na ba division différent. Papa osunga biso ba matrikine na biso mbango ebi mapo atotangisa bana po lobi eza ya bana mama. Na biso. Vice premier ministre. Merci Liaou. Mama. Vice premier ministre Liaou. Yaka koloba politiko tozali na yango pona kosisa pasio ya ba mama na likambo etali ba matricule. O ya ba non payé surtout. Boyoka et Yanona Motuna Nabino Ana Mama. Nye nye. Merci Mingi. Tata Mokondio Ekolo. Nakope Sangai Maloba. Nazali honoré. Bongo Nako Yanola na Motuna o Mama Tuni. Ya solo makambalobi. Ezaï nali tomba pezaï na tina. Ezaï ya solo. Parce que tata Mokondi au pesa kibiso ligne otolanda ya kokotisa basali nyoso bafuta magate na fichier ya salaire e bandito bandi biso to bandaki na 22 000 personnes to kotisi 10 000 to komi na 43 000 mais bazali 231 000 personnes o bafuta magate bongo yo tant on a salaki yo rapport. Au PESA qui mitindo na gouvernement,
Tenambula o 2023, to sa la politique et à inclusion salariale. To identifié ba vrai fonctionnaire, ba o bazali ba fraudeur, ba o bazali ba doublon, ba o bazali nakaya ba matricule o ba bengi ba faux numéro, ba o bazali ba cumulard, ba zozo ba mbongo, ba prime mi balé mi sato mi na ibango moko, to identifié bango. To identifié pe ba oyo nyonso ba futa magate pona mbula oyo ya 2023 ba banda kufuta ma to prévoir que 100 000 personnes ba kota na 2023 pe na 2024 to si sa masolo nyonso wana ya ba non payé bientôt ba mama nyonso ba sali nyonso l'état ba kufuta matata mo konja école voilà nyenye merci bébé. Boyoki binomoko mosala gouvernement ezali ko sala pote tokokisa makambo mansoyo bozali na yango posa likambo ya liboso bandaki mama ezalaki likambo ya courant nalingina yeba courant ezali pasiawa pona nini papa gouverneur yebisanga nanu snel na mboko oyo ezalaka te bana bandaka oye papa président de la république awa snel ezali mes problèmes ya carburant yango banambanda kabaza kolela soko koiko tela bango ata 10 mégawatts ya photovoltaïque pour carburant nakutana kana DG ya SNEL alobi balembi mikambo ya ba centrale thermique au moins batia ba ura ya photovoltaïque eloko toza kolela yango wana est-ce que toza ina mokonzi moko ya SNEL awa mokonzi ya SNEL azali awa mokonzi ya SNEL nani na lobby boy lobby tozali na conférence ya ba gouverneur awa na mbandaka soki to décidaki to ya ko salelango awa na mbandaka ezali pote tozwa makambo manso o ezali kotungisa bino toyoka yango tokoka koluka solution lobby tokosolola s'il faut tobengisa DG ya SNEL akoya awa totala na ye ndenge nini tokoki kosala po tosilisa libela likamboyo kasi nalingi na yeba tata gouverneur tango ozalaki koloba likambo ya courant olobi tomoni courant oyo courant ya wapi oyo oyo ezali courant balapandere photovoltaïque yango nde balapandere oyo ezali na baveni nyonso oyo ya balapandere ekoti kaka na periode na yo ezosala ndenge nini na moyi batindaki oyo ezosala na moyi oyo ezosala na moyi ekoti kaka awa esika oyo tozali te okotambola babalabala presque ebele ekoti kaka na periode na yo
Mbanda keza agande molili ko tutana. Oyo sali. Yango na ko sabango masala kape boni. Esengeli to continuer. E bongi to bakisa yango. Voilà. Kaka yango pamba te pe banzela. Na banzela. Bana mboka toko bakisa yango. Tango na kozonga lisusu na mbandaka. Boye bate. Tango na senga bino bolimbisi. Ezalaki po na lingaki na kosala tourne monene na kati ya grand équateur. Na ngana banda na mbandaka pe to continuer ti na ba 5 provinces nyonso ya grand équateur. Kasi lokola na ebisi bino kambo ya likama ya maladie ekoyaki wana ya Ebola to sukisaki projet wana mais to boya kiako to bwaka kite esengeli susu to bandela na kozonga awa lisusu na mbandaka pe na ko continuer pe na ba province misusu ya grand équateur pona tala makambo masoyo na lobaki esalama soki penza bakokisi yango elenge mobali. Bonsoir son excellence. Bonsoir. Ouais, merci ici na biso bajene mbandaka. Premièrement ezali premièrement oyo etali makambo ya nzela toza na balabala te. Je crois yo moko salaki constat ya aéroport okoma a ba difficulté okutena ngo na nzela toza na besoin ya étant de route mondele de patikaka makadam oyo tilelo muta ko sala zalte pa ke za manque ya volonté là c'est un de deux. Ota la paix au Italie éducation toza na équateur mabaya ezakoya a ezobima a ezo kende ki chasse te kama partout soko ke na ba école a soko zo ta ko beta tu na 21e siècle kuta bana na biso misusu bazo tanga na mabele mais toza la banzete e ke te kama ailleurs na 21e siècle na lobi na mbandaka a na équateur mwana fai na mabele azako koma enseignant tableau na ye eté na triplex vous pouvez imaginer souci na biso yango wana de waneza yambali et puis to sengi entreprise entre autres routes ni abiso ba charcuterie et en mbandaka ba jeune ba kozwa misala ba boulangerie et ya to zalaki na société moko bo alimé kangaki awa depuis que na ba jeune ba koma ba chemin misala za lakate pona ko bongisa nzela je crois gouverneur na biso azala du cœur ya ko bongisa nzela malgré azalaki entouré na bato ya mabé les ana loi moko te na constitution eux ont protégé gouverneur vis-à-vis na ba député. Raison pour laquelle le gouverneur avait du mal. Il y a Bongisa Nzela, peu Bongisa Mboka. Au fond, on l'a mis sur côté. On n'a pas que naïe mon gouverneur. Mon bébé peut protéger devant député. Une fois rétrocession, il y a un gouverneur peut banga go protéger Bonga naïe. En autrement, que ça la thé. Mais il a quand même la volonté. Il y a ça là. Là, c'est un. Tosengi na tine la biso ba société et ya ba jeune base à misala. Ba alimat, ba boulangerie et ya. Baba charcuterie ce qui est ba société là est belé ko ya awe ko sunga biso. Merci souci na biso makasi ya ngwana. Merci. Merci elenge. Ndeko mobali merci. Mais na lingyo ye baboye. Po ba entreprise e koma awa esengeli courant na mai ezala. Sinon bokomona bakoyate ko bakoko ya komona pasi ya koluka courant ya kosala na ba groupe électrogène te ko ematisaka motuya ya biloko bakobando sala donc esengeli en priorité tolonga nano likambo ya pasi oyo ya courant na mai olobi likambo éducation effectivement. Oyebi que éducation ezali parmi ba priorité ongai na zala na bandaki ona tiaki na mesa po ete e banda ko salema tango kaka na komai président na 2019 na lobby école enseignement fondamental primaire nyonso ba ko futa lisusu minerval t ba frais scolaire t po ete na lingaki bana nyonso o baboti na bango bazali na makokite ya kotinda bango na kelasi bakoka
kokende siko kelasi moto atungisa ye te. Alors tolandela ki makambo wana na banzi awa na mbandaka bozali na problème yango te. Soki problème ezali tozali na ministre ya EPSP awa toko landela ministre ya EPST azali awa toko landela yango po totala ekolo nini ezali kobuka mibeko oyo tokamataki. Donc kote wana bozala na kimia me toko suka wana te toko sala pe na université awa na mbandaka soki nzambe asungi bokomono tango nga na kozonga wa bokomono deja ndenge ekobanda kotongama université au standard moderne bokoyo ke la kutu bana poto lisusu likunyate ba université bokomono na poto wana ekotongama wana mbandaka nazali kopesa bino parole na ngai na 2023 wa bokomono ebandeli nango. Donc côté wana bozala vraiment na moi patience tozali ko sala moke likambo lobi ya nzela. Voilà encore une raison oza ko sala que ba entreprise ekoki koyate soki ba nzela ezali te moyen ba entreprise e ya kotongamate yango na programme na biso na lobi ya 145 territoires. C'est vrai que na koti na bozindo na yango te mais na banzite bosi boyoki yoki yango bospe boza komona ndenge zo salema na cadre ya programme wana volet oyo ya botongi banzela ezali nzela boyebi ke etongamaka mokolo moko te esengeli ezwa mikolo basanza voire même bambula ça dépend ya molai na yango mais kotonga nzela tokotongo. C'est vrai, tokoki kobanda banzela misusu surtout soko eza molai tokobanda nanu kodame mabele ekoka kopesa au moins possibilité mituka ba moto ekoka koleka na place wana sans problème. Mais moke tango makoki ezali koya ezoka kobakisama tokokoka sikoyo kotia makadam. Mais le plus important ezali nzela etongama nanu mituka ebanda kotambola ekoka komema biloko pe bato po biloko mpe bato nde esalaka ekonomi nde yango moto ebotaka makoki oyo ekoki kosala sikoyo totonga mboka. Politiki ya bongo ezalaki lisusu te na mboka na biso. Biso toyende kobandela makambo nyonso a zero. Yango tozali kosenga bino bosunga biso. Bosunga biso po tokoka kozwa makasi wana ya kotonga mboka na biso. Tango nazali koloba bosunga biso, ezali teke naza kosenga bino bobetela biso ka maboko te. Mwana nyonso ya Congo esengeli atya ya ye makasi na mosala. Toboya bizaleli oya mabe oye salike eboma mboka na biso lokwa makambo ya kanyaka boboya yango. Kanyaka ekoki kotonga mboka te. Kanyaka eboma kamboka moto soka ye ayebisi yo esika na yo ya mosala lekisangai kamata kanyaka madeso abana lekisanga kondima yango ta azali ndoki azali mobomi. Yangwana surtout bino bilenge esengeli bino bozala penza na vigilance makasi kote wana. Toboya makambo ya kanyaka mbongo nyonso ekotaka na kesi ya leta po mbongo wana nde ekotonga l'hôpitalo mbongo wana moto ekotonga kelasi mbongo wana nde ekotonga nzela pe ekokokisa makambo oyo ya courant na mai. Nde yango bomoni bandanga na ya na bokonzi oyo nazali kobundisa makasi likambo ya kanyaka. IGF oyo totie inspection générale ya finance
bomoni ke banda totia yango makoki e bandi ko mono no quand même na kati ya caisse ya l'état mais ezana nu moke po Congo ndenge na ebisaki bino ezana mbongo ebele mbongo yo bazali ko yiba Congo ezala na ba Congolais bango moko ezala na bapaya ezali ebele mingi ezali mbongo moko sokito kangisi yango makambo nyonso bozali kolobo oyo nde eza lisusu te yango naza kosenga bino bosalisa biso moto nyonso nesika kozala ami mono moto pamba te moto nyonso nesika kozala nesika abengami asalela ekolo Congo bomitia yango na moto na bino bokoyeba ke na makasi na biso banso biso tuso to sangani to sangisi makasi na biso bokomona mboka na biso ekotelema na na pete nyonso tokoumela te bato balobaka ono Congo po tomona kobongana yango ekozala kaka na bakoko to bakokolo na biso lokuta Congo tokoki kobongisa ngo na mikolo mike kaka oyoyo me esengeli totia bokasi totia mayele to boya makambo oya bizaleli ya mabe wana oyo emema mboka na biso na bobungi voilà batata ba mama bilenge ba étudiant naoki ba étudiant baza koloba na lance bo akuna ah étudiant zalia bon bozana représentant zao étudiant ISP Loba merci papa président de la République merci mingi nandenge oyé na mandaka depuis okoma mokondi tomona makambo oyo tomoni kaka ndenge yeye pene papa gouverneur asali to sepeli mingi vraiment la présence na awa to zela ngo kala depuis ba 3e mois ti ndenge oyé to sepeli mingi mais papa a nengoye soutenir le gouverneur Makasi pour biso to kufaka banzela depuis Mobutu motabongi sinzela ka yo na ndenge soutenir le gouverneur Boboboloko bate tout oyo bazali awa na Congo o balinge bongate so yebike Congo ebeba na batu soto soutenir gouverneur okomona makambo ndelo le kaki wana ebongi pona yo ba mwinda oyo pona yo pour soutenir le gouverneur ce que ça la gagne te ba misu ba solo ba na kake ba lobi neto ya ba misu ba linga mutu ba misu ba linga mutu te o ba lingi yo ba zali o pe ba boyo ba ye ba ko sa te yango wana ba ndoki pe ba zali wana ba tika lokuta papa zo sala bobo bolo ko zo sala ce que tamboli partout na banda ka depuis na botambi na kuti mobutu te mais na moni makambe sale mi na fati na bobo bolo ko na moni yango fati beton fati ba béton. Les alliés démocratie. Donc c'est normal. Soyez moutaboyi, aboyi. C'est normal. Il y a deux ans. Ma bende a qui ne peut imposer n'a pas tout souhaité. Ok. Merci beaucoup, président de la République. Bisso na Équateur, te pe sakambo te yalokumu lo sako. Ok. Nazolo ba awa na kombo ya jeunesse ya ville ya Mbandaka. Papa solo ba tebele ba leki awa na ba lokute za ebele. Et puis preuve avant d'aller car na bundisa mingi pona koma ah na lengaki na lobabo et papa chaque fois président ya république alegara na esika atika ka trace o ba benyango si sabidimbo ndenge moko tango président Mobutu alekanaka awa bandeko o bazalaka na tango wana basengaka bralima na kolobaka papa tolingi bola lima voilà ndenge uti ko sala interpellation ya directeur Yassinel, il faut ça la paix, il y a régie des eaux. Population yon so baza, ba ebi couleur ya mai, au 10 dernières années to melaka. Mai ya équateur, il y a pompe, et ça la couleur ya jaune. Ce qui n'a qui empêché à atteindre mes échantillons, on a qui n'a pas de l'angle qui n'a présenté, malgré la sécurité. Bele. Mais n'a qui n'a le baissou pour papa, et ça. Lobby, bazoa va coordonner na yo. Lobby oye la ngama yuana na talama. Merci beaucoup papa. Nalingi na lobali susu boye papa. Ndenge tozali awa.
liberté d'expression ezate. Awa nambandaka. Preuve bakangaka ba député awa. Totikala komo na jamais intervention ya gouvernement central. Ndenge toza awa papa, to ebite so to ko considérango comme gouvernement ya qui perd gagne. Si député basala nyoso tu 13 députés bakoya. Mais totikala jamais komo na gouvernement national et ya misu na likambo wana. Bandela na likambo na okango madame te. Si député minoritaire ba votaka bazala ki pour gouverneur actuel. Okay. Alors 13 députés bazala ka contre ye na mauvaise gestion na ye. Alors nyoso na zolo ba awa bien que na okoma na insécurité papa, mais il faut te dénoncer. Na loba lisusu ka mo insécurité zate. Na lobia wa ketoza na kata démocratie. Merci beaucoup papa. Soro moni biso ba jeune to komi ko s'intéresser na politique et za po to sentir mes gestions. Mais sengeli bo s'intéresser na politique. Merci beaucoup na. Bo s'intéresser na politique, té politique et bo s'intéresser na bino. Merci beaucoup papa. Donc il faut bo s'intéresser na yango. Merci beaucoup. Et totali lisusu. Na ancienne configuration de babanda ba Équateur. Lelo toza morcelé na 5 parties. Équateur, oh lelo oza na ville ya Mbandaka, et tikala jamais na gouvernement Ilukamba, ya Samalukonde, ko bénéficie sur 56, ce qui n'a pas sanité, ministère, à ta titulaire mon côté, à tikala kozala, équatorien d'origine. Oza sur na likamona? Oui. Ce qui n'a pas aussi, mais population ko kriye bouete. Ce qui a Zali, Atasiko, ce qui titulaire au Moko Zali. En tout cas, Naroka, moi, parce que Nayebi que tant que tu as un gouvernement, Ata Oya Siko, Oya Sama, Oyo, exigence, on est Zalaki. Et Sengeli, 26 provinces, Nyon, sur les Anakati. Ce qui est contraire. Ce qui est contraire. Merci, président. Naroka, moi. Merci, mon Kondi. Tonguito Balisusu Boué, Pondi Maké des ordres Ali, récemment, même avant-hier, Baouti même Koluka moyen qu'on scellé siège à IDPS. Des ordres au Salamawana. Bandeko ba combattant au bazawa, baza l'information. Yangwana pona ko chite ko koleki sapen, zela na batu nyoso. Soki to rosenge loko moko pamba. Ata nyoso salite. Na ide a biso ba bandeko nyoso pena kombo ya jeunesse. Tout ça n'a pas ça qu'il y a courant. Pour courant, courant est comme une entreprise. Bande de Bélé Balobi Awa. Peut-être que c'est qu'on a gouverneur par respect. Il faut se dégager dans l'entourage. Au bazaga ba jeune, au baébi collectionneur na kofinga, na ba télé 50 tout à la rabango collecte. Na pour na repérer ça même ba discours ya lukuta qu'on s'appelle ça gouverneur, mais bazo sungaya ata na idée mon côté. Merci beaucoup monsieur le gouverneur. Merci. Bon, et yokani malamu likambo lobi na lingina loba na papa gouverneur Boyer. Papa gouverneur. Excellence. Yakatele mao. Oyebi que na constitution na biso. Yo ozali lokola représentant na ngai awa na province Équateur. Ngai na beti sakabatu te, na kangi sakabatu te. Na lingi koyoka te ke representant o ya ngai, c'est-à-dire o azali ko sala na place na ngai, asala makambo ya motindo. Na wana to koyoka na tamo kete. Atamo to atongi yo, atamo to afingi yo, funda ye, ba tribuno ezali. Ce qui a fini à dénigrer yo, à longoli dignité na on a mis sur batou, vous allez pas mourir. Vous avez droit et respect. Kende na makambo, na tribunal, pas qu'on a okata yamo. Mais comme ça la justice yo mon côté. Pardon. Et puis kolinga, ko tout anisa bilengete,
bilenge ya bana Congo bazali lokola liki nangai bazali lokola liki ya bana nangai bangonde bazali avenir ya mboko soki to bandi kolakisa bango makambo ya koyina na kobunda entre bango Congo eza na avenir ya malonga te donc nazali kosenga yo papa gouverneur nalingi koyoka lisusu makambo wana te bana nyonso oyo na bao balingi yo na bao baboyi yo baza bana na yo yo sangisa bango kaka pesaka bango toli bakende kaka na kosololaka ata bazoyokana te basololaka batala ndenge nini bakoke na bomoko kolinga te bana na biso bilenge na biso babanda kopotono babendanaka babebana eza malamu te donc wana penza naza koloba na yo nazwi peuple na biso témoin yango oyo na Kinshasa ata eza mosika presque 600 km na awa nakoyoka kaka sango soki obuki mibeko nga na pesi awa e wana tokoyokana te ça va papa nalandia merci merci voilà nabanzi ke ekozala ndenge wana et puis elenge oyo papa nasengi yo ndenge aza koloba ke akota na insécurité oyoki ke nalobi ke nakozwa bacordonné na ye batungisa ye te merci papa eza lelo eza lobi ezala dans un mois naningi koyoka te ke batungisi toyokani toyokani papa voilà merci voilà nabanzi ngonga epusani esengeli tokabwana te de toutes les façons nazali awa naza na bino awa ti mokolo ya samedi ya noël otoko oyo ya la veille ya noël toza na bino awa donc nakosorganize natala bisika misala ezali ya kosala me likambo nga nakangi na moto na nga na motema na ngai ezali surtout likambo ya courant na mai toyebi yango boyeba ke na programme na biso makambo wana ezali bomoni ntango nalobi naluki moto ya snel moto ya anser moto atelemi anser ezali bato batiaka elektricité na bamboka sikoyo na bavile te me basali mosala ebele ndenge bozomonana bamboka ebele lelo na Congo ekoti courant donc tokolemba mpe te tokocontinue boyebake mboka na biso eza monene Congo eza mboka monene lokwa nalakisa bino ke mboka oyo esilaki na kobeba donc tozali nde kotonga lokwa tozotonga mboka sika eza kosenga mikolo ebele eza kosenga mpe misolo ebele yango wana nayebisaki bino toboya likambo ya kanyaka mpo kanyaka ezali kozangisa mbula matadi mbongo oyo ekoki kopermetre ye atongela bino makambo manso oyo nazali koloba na bino batata bamama bilenge natondi bino susu botondi mpo na boyambi oyo boyambi biso botondi mpo na bolingo oyo bolakisi biso ngai mpe sikoyo natombeli bino pokwa elamu noël elamu na bonne année 2023 nzambe abatela bino bomonaka kaka esengo na 2023 merci beaucoup ah oui nalingai nabosa na likambo ya motuya pourtant nazalaki nango na moto naye mpe awa na mbandaka boyoki nayobi ke nakozonga kaka mokolo ya la veille ya noël le 24 me boyeba ke le 24 wana na parti ouest nyonso ya congo c'est-à-dire ba grande province nyonso ya équateur grand bandundu kinshasa congo central tokobanda likambo oyo tolobi enrôlement ya ba électeur mpo na maponomi oyo ya 2023
yango ngana lingi kopesa ndakisa awa na mbandaka pona ko honoré bana ya province ya Équateur pe ko lakisa bango nzela ya kokende ko sanrolé bolobi likambo yo ya changement bolingi ba condition na bino ya vie échanger soki penza bolingi ngai alors bopo na pe bana mboka oyo boyebi ke bako sale la bino mosala malamu bako sunga ngai nako kape ko sali sabino yango nazali ko senga bino pona ko sala bongo esengeli bokende enrôlement bino nyonso moto atikala te bozali na un mois pona kokende ko s'enrôler dans likambo ko wele les athe bokoko kabino nyonso soki bozui mokano wana bokoko ka ko s'enrôler bino nyonso na un mois oyoyo to tozana yango sima ya sanza moko tokobanda sikoyo centre oya ya pays et puis sima ya sanza mususu toeko sukisa na est ya mboka donc nazali ko senga bino batata ba mama bilenge bino nyonso bosimbana bokende à partir ya samedi bokomona ngai na enrôlement kuna na kozwa oya ngai carte ya électeur tokani merci beaucoup nzamba batela bino ça c'est vraiment le style hein, le style Tshisekedi cette communion entre le chef et son peuple c'est vraiment on a président Mokako Mokako soit c'est bien dit, c'est vraiment le style, hein, le style Tshisekedi, cette communion entre le chef et son peuple, prendre les préoccupations de la population, c'est pas un exercice facile à faire, c'est aussi ça, hein, le devoir de redevabilité, les nouveaux narratifs, hein, et le président a fait sienne, cette préoccupation, c'est une bonne chose. En conclusion, Giscard Koussema. Il s'agit de la gouvernance de proximité, le président de la République a transformé finalement son meeting en une tribune d'expression libre. Ces personnes n'ont pas été préparées, elles sont sorties de la foule, elles se sont exprimées et ont résumé clairement et avec précision toutes les préoccupations des fils de l'Équateur en présence du gouverneur. C'est la méthode de Tshisekedi, effectivement. C'est comme cela que le président agit. Il veut avoir les informations, les bonnes informations des sources. Il ne se fie pas aux rapports de bureau. Il ne se fie pas au colportage, aux dénonciations parfois gratuites. Il vient directement à la rencontre de la population qui lui exprime directement ses desiderata. Donc toutes ces questions vont faire l'objet des échanges, comme il l'a dit. Les responsables de la SNED de la Régie des Eaux vont passer ici. Et de manière générale d'ailleurs, tous les problèmes des provinces seront évoqués au cours de cette session, de la 9e session de la conférence des gouverneurs. Il y a des problèmes qui sont transversaux, donc des problèmes qui sont communs à toutes les provinces, mais il y a aussi des problèmes spécifiques à chaque province. Et c'est ce à quoi le gouverneur des provinces vont s'atteler de demain et ce pendant 2 jours. Et toutes ces résolutions seront rendues publiques. Et dans tous les cas, la cérémonie d'ouverture et les discours d'orientation du président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, sera retransmis encore une fois par la RTNC qui s'est déployée ici, et tout comme également la clôture avec toutes les résolutions qui seront issues de ces travaux. Donc une tribune d'expression libre qui, comme il sait le faire partout où il va, et qui permet au président de la République de recevoir directement les desiderata de la population et d'y apporter des réponses idoines. Merci. Merci Giscard Koussema. Merci. Très chers téléspectateurs, il est temps d'attendre le départ du cortège présidentiel quitté.